Nakendaki dernièrement awa, récemment awa. Donc ayaki na magasin, akuti nga, ayaki kozwa bamafuta ne azwaka, mais namonaki achangeaki mafuta, azwi mafuta mosusu. Nga abi: "Oh, okomi na oyo?" Abi: "Te, eza ya Labrine." Abi: "Oh, na ndenge nini bozongani?" Abi na nga: "Te, tozongani, tozongani te, mais nakendaki kuna mpo abengaki nga. Paraît que type wana oyo azemisaki ye ashuti ye, zemi ekoyi monene, donc azokoka su te." Labrine moto abengaki ve Jani, selon ve Jani ayebisaki oke azonga na ndako, moto atiaki zemi asuti. Oui, aye kosombela biloko na Château Rouge, aleki mpe na magasin mpo azwela ye mafuta. Nga asombeli mafuta kuna, bonga bi te, po epa na ye ayaka epa na nga, mafuta ezala nango epa na ye. Talaka, aza moto asala bapibi, azwaka nde mafuta. Ntango achange mafuta, nga bi: "Te, oyo eza mafuta nini ozwa oyo?" Abi: "Te, eza ya Labrine." Na kambo bamonga bi: "Oh, bozongani?" Abi na nga: "Te, eza nakendaki kuna mpo abengai nga. Aza wana, aza na situation moko vraiment grave, c'est-à-dire que mwa mobali wana azemisaki ye, asuti ye, donc aza vraiment ya kokelela fu." Azwi sikoyo liboko ne, atie na poche, abimisi fungola, alakisi nga fungola bo abiongo: "Fungola oyo eza ya ndako, ye moto apesaki nga mpo na heure mosu na ye. Nafungoli pale, nazwi bapeti, nakela bango na parc, tout ça là. Donc lokwa mpe aza na moto akoyede ye te, apesaki nga babiloko nasombela ye. Tala kaka, nga nayebisi eloko moko kaka, nabi ndenge abi: ah, faut sala keba, parce que déjà ye aza na zemi ya moto mosusu, mobali wana." Azali nano na zemi. Donc Jani bazonga na ye, Labrine na zemi na ya monene. Nene mwana oyo aboti wana, zemi ya mwana wana. Donc nga nabota ye te, paraît aza na zemi mosusu. Sikoyo baolobaka aza na zemi mosusu wana nde nayebi te. Oyo nga nayebi, zemi ya monene azalaki nango ntango Jani azoyebisanga. Alors esalaki nini? Nga nazalaki un peu froide. Nayebisi nga abi: "Ah bon, sikoyo position eza nini? Oza kuna oyo?" Abi: "Nazanga na palais na nga, nafutelaka, nakendaka kokende mpo nakende kobimisaka bana na parc, nayedaka bana tout consort, mpo talaka bana, faut bamonaka papa heure nyonso." Nga bien, c'est comme ça, ya problème te, mais likambo nde yake bozonga eso ensemble na zemi wana, eti ntango obota esala bien te. Faut okanisa mpo na santé na yo." Oyo oyebisaki nga eza makambo moko nayebisaki oyo déjà ke Nzambe asunga yo, atia kimia, parce que makambo minene, kovivre na basusi na motema, faut sala keba. Nabengaki yo mpo tosola, mpo oyebisaki ngai ke naa na baproblème. Baproblème yango obetela nga makambo ya Labrine. Alors na minute oyo nde tozoloba boye, mobali na suti ye, yo sikoyo okomi kokende kuna, mais zala mayele, parce que wana eza vraiment kufa. Omona motu zemi aboti mwana oyo ke mwana ya mobali mosusu, yo ozala nango, omemaka mwana wana, en tout cas. Ok, réalité, vie ndenge azonga ye na ndako wana, azonga ye mpena na ba amour te, ezalaki ndenge ezalaka kaka. Alors propos de dispose, en réalité vie azongaki, soki otala baimage tout, azalaki na palais, amemi bana, osanti vie na pone te, aa na mpo na ye te, nde kaka tolobaka. Alors propos Dieu dispose, donc kola azwaka lokumu. Comme vie azalaki humilié na France, mokili mombe emonaki ke na Paris vie azalaki humilié. Mais nazosenga merci vraiment à la première dame, mama Denise Yakero. Vraiment, oyo lelo vie azokende Congo, nayebi ke na Congo akozala honoré, mais biso bapeti na ye totikala kobosana ata mokolo moko te. Courage. Merci. Labrine, to tozali na morgue tout à l'heure na ba 12 heures parfois, tobimisa corps, obiki bapermettre ye te mona ata elongi ya Jani na kati ya cercueil pa famille ya Jani. Okoanalyse yango nde nini? Abi amona, asengi amona kaka te Jani na kati ya cercueil, mais bapermettre ye te amona elongi ya Jani na kati ya cercueil. Là, tout de suite là, na moko to tozali. Yo oyebi ke nde makambo oyo ekendeli, bakopermettre te, bakopermettre te. Makambo oyo, oyebi ke ve Jani akufi martyr ya France mobimba, makambo oyo ekoteya bato ebele. Mamona osono après corps ya Jani, so to enterre yango, ve Jani akufi martyr lelo ya monde entier. Bato bazalaka na États-Unis, bazalaka na Europe, partout, ti liwa ve Jani boye. Na oyebi so mingi, tozalaka no na Paris, omona makambo eleka. Ve Jani akufi martyr ya bato tu wana, na biso sans blague. Donc ti tomoni ve na cercueil bongo, donc en tout cas ça fait mal, ça fait mal, ça fait mal. Donc ça fait mal. Donc toloba kutu te, mais tobanda biso après, ata tolobi ve olamuka so te. Donc vie akufi na akufi na bandela mort. Vie akufi na ba beaucoup d'humiliation, on est témoin, on n'a pas besoin. Non, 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 biso moto bapeti nozalaki na suka, tomoni nde vie agale, mais mais vie alonga sede nakoma bondi. Biso olingaki yango te, te bedaki ve nde akoma na bondi. À partir ya bondi, momi nazalaki na système, akomelaki na babutu. Vie soki azoperdre, vie akokufa boye te. Vie jana akokufa baliwa boye te. En réalité, en réalité akokufa liwa boye te, mais vie akei na ye. Mais vie aza martyr ya baeuropéen nyonso, makambo bavivre na bapalais. Comme balobaka, l'homme propos Dieu dispose, que la gloire soit rendue au Seigneur. Mais molimo ne pema na kimia. Courage, courage. Okobakisa? Eyamaka trop. Vie, faut comprendre vie. So tocomprendre vie te, eza mpasi trop. Na vie oyo ngai mpo na ngai mwasi nyonso tu basala ye te mpo mwasi ya libala, mwasi nyonso basala ye te mpo aza na libala. Biso mibali soki ozovanda na mwasi omoni ezosimba te, seme fo oyebela vision bien avant koswana te, otiki ye mpo soki olobi kaka okontinue olandaka mwasi wana, nayebaka te balandelaka nini, balandelaka nini mpo basi yango aza na nini yango ya or balandela. Soki omoni mwasi ezosimba te, esalaka mpasi, bendana, luka vie mosusu. Sikoyo tala mwana mai wana yo nasala mabele, en tout cas mpasi ya trop net. Yo ozo comprendre kaka akufi mpona malabrine, c'est na compréhension na nde ozomona. Ah, bon, franchement ngai makambo ya vie ya bato vraiment nakotaka te, mais bamama tozoyoka balesondi oyo. Donc affaire souffri mwana mobali trop, affaire souffri moninga trop, moninga bokembi na ye, boboti na bana misato, atako mabe yango ata eza ya ndenge nini, bokoki kobongisa te koma te na baposition oyo ye wana mwana mai akoti na mabele, vine esili ye akontinue vie na ye, mais eyaka dommage. Donc epasi trop na motema. Bon, tosala nini? Nzambe ye mo ayebi eloko nini alingaki komela mwana mai. Donc biso toza tokontinue kaka vie. Donc voilà. Bima! Zonga biso okenda. Labi, spaghetti. Bima. Nayebi yo te na vie na nga. Alors temps eseleka. Bima kende. Linga na kota na pousse mpo na vertige na yo. Ah, sangana bato bamvutaki ela. Tala, c'est respecté, hein? C'est respecté. Alors, nakisa ba document bosilaki mpo na contre site. Satana. Pusana pembeni na ngai te na bino komeka. Sala kuna distance. Osala solaki ndeko ezobima nzoto. Longwa. Baloki yo. Okeleli place ya koya ya libala. Hein? Obesanga mutu. Nga nasekaka te na quartier. Balisi basengo muka mama na Jessica bazoseka ngai mwasi akimi ye. Mère Nini? Oza satana. Oza satana. Omoni sikoyo ozobetanga nga mwana mabe, nga mwana impoli, naloba nini? Tani mozuluki. Tani mozuluki. Soki wuti nayebi te, soki obimeli mibale miyibi nayebi te, mibale bandoki nayebi te, ozosima na nzoto. Yo mère litige ayebisaka nini? Mère litige ayebisaka nini? Salaki ya mibale ayebisaka bongo te, ayebisaka yo te. Kelengani awa, place eza te. Yebisa tuna Joel, mwasi mosusu ayaka soki oyebi te. Donc te esi eleka. Yebisa ye mama mosusu ayaka spaghetti. Keba, keba. Yebisa ye mama mosusu ayaka. Nazwi foto, non, nazwi foto, amona foto mbanda na ye azalaka. Yolingi ozwa mwasi mosusu mpo aya okokola ngai, esimba yango te. Jamais. Jamais. Limbisa ata mpona nga, pardon, limbisa ye papa. Nga nafukami, pardon. Bokanisanga mpe lelo lobi natanga baparent na papa na mama bakabola lelo, botyanga papa na ngai, pardon, vraiment limbisa ye kaka. Ou soit ye alelaka na salon, nga alelaka na chambre. Te papa, sikoyo wana siko. Ah, akende, atelengana. Te papa. Atelengana, tika kosimba loboko na ngai. Papa ayebaki te oyo aza kosala. Pardon papa, limbisa papa, pardon, pardon papa, limbisa. Ma fille, loboko na tuta na pusu pusu na mata na tuta na loboko na pusu. Tala, tika loboko oyo. Papa, bokanisa ata bino ndenge boye bobotanga bino mbala ata bino moko, lelo su mosusu aya kokota na kati ya foyer na biso, abebisa papa na ngai. Sikoyo olingi otiekosala nini? Papa ayebaki oyo azali kosala. Limbisa ye vraiment, papa. Oza ndoki. Nabondeli combien de fois? Nini onga napesa yo te? Mobali apesaka mwasi na ye, nalati so na bafaçon nyonso. Envoûtement maboko te na envoûtement. Départ ba retour na biso mpe après kopusa corps bana Congo tozolelaka ya Djani artiste ya monene ya mboka so wana tozokita deja donc azali epai tozokita mboka esika bakokunda corps ya ya Djani so wana tozokita. D'accord, bosala correspondance awa tozwa mbala moko tozokoma lelo producteur Merci. Eza na ligne surtout ebandi kokwei. Merci. Makambo nyonso eleki nango malamu. Biso kaka mpe malamu. Mabe moko esalami te. Bon, courage kaka. La duchesse moi liloba moko tomoni bino bozalaki na poto ti boye boakompagne corps maintenant là toyebi bobani par rapport ya vie ojani nde bozalaki na poto. Ouais, toye kolela vie nde bomoni voilà corps yango euti okoma tozo accompagne corps ti na cinquantenaire, c'est là où tokabwana mpona lelo. Et puis veillée mortuelle eza lundi na musée national, c'est là où tokosala matanga na biso juste lundi, et puis mardi eza enterrement. Donc mes condoléances na bapresse, mes condoléances na baartiste comédien ainsi que la famille na ye biologique, mes condoléances na bino nyonso. Merci pareillement. Merci. Ok, Alain Mazantomo, merci beaucoup pour les cadeaux. Bandeko tout ba cadeau, merci beaucoup. Bon, nakotoko dans la voiture, bon. Bao ba ozala baki nono wana aza na raison. Corps yango babi. Oh. Oh. Corps yango yo. Mais ah, confusion nini oyo nzambe na omona oyo papa. Eh, donc bon, bazali na raison. Boseka te pardon, makambo na tokomona awa. Corps nde yango oyo. Corps yango oyo président. Ah, oui, corps yango oyo, ta corps ya Gianni yango oyo. Corps ya Gianni yango oyo.